Azwi mesure ya que tous les ministres et mandataires de l'État interdit de sortir, de quitter le pays. Merci beaucoup. D'ailleurs, moi, c'est ce que je dis. Et c'est limité kaka wana te. Papa, il faut qu'il y ait des arrestations. Parce qu'il y a des gens au bas. Moto azalaki lobi. Bo ba ministre mosusu. Loba, vas-y, termine. Bato wa moto wa otanga kombo Lambert Mende. Ah. C'est honteux, quoi. C'est honteux. Tomesani na nauti kosala débat moko boye na sur internet ya ndeko. Batrahi bandeko na ye oyo ke bana kotravaille na bango, baza mwa ebele, baministre banani. Lelo balame Mende bakomi kolela, ozomona te ke eza mabe? Président. Bandi kobeta sikoyo émission moko tosalaki nano, obeki mambo etali justice ezala équitable mpona moto nyonso. Lorsque nous, on disait ça, les gens nous critiquaient quoi? Tolingi Félix te. Awa sikoyo bandi makambo tolobaki yango moko ezokende kosalema. Tokomi tolingi ye. On est derrière l'État, on est derrière la constitution mère oza kopermettre à ce que Congo alobi ezala bien. Yeba kofrappe baaventurier nyonso wana. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na nto ya kolobaki Nzambe boye, tokoye lisusu wapi? Bien aimé dans le Seigneur, mbote na bino nyonso tu bozolanda biso de partout, baoyo bosepela na émission oyo, baoyo bosutena na émission oyo. Tikaki Nzambe alola amona bino mpe lola efuta bino bisika boswani. Bien aimé dans le Seigneur, merci na pasteur Fezamisi à la bouche autorisée de l'Éternel na ngambo ya Zurich, na Filo Mokwaya, motema ya Bivens Deomo depuis Londres, na mama Gisèle Lukelo, motema papa Emmanuel na Boston, mpe na notre bien-aimé de frère Papi Kombenga oyo azobimisa déjà album Qui sera sauvé, ezobima le 31 janvier na ngambu ya Chaux-de-Fonds kuna na Suisse. Album etekamba te. Le frère Papi alobi ke akokaba ngo, kokaba, akodistribue yango gratuit mpona milimo ya bana ya Nzambe ezala sauvé. Un grand merci na Maria Bobete Mpova, l'Angolaise, depuis Italie esika ozolanda biso, mpe na mama Mami Mbunga, motema papa Blaise Mbunga na Suisse. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima nango toya koyebaki Nzambe boye, tokoye lisusu wapi na mwasi azosalela biso na émission lelo Rien que la vérité. Tokosolo makambo na masolo ekobetama, baactualité, bainformation tokopesa bino, tokosolola bamakambo mwa ebele na émission lelo. Botikala connecté na meilleure chaîne na bino, La Voix Céleste, nzela ya lola, esika bonzambe ekitaka na loyemo, na maloba mpe na misala. Tozali na Jules Mototo oyo tome kosolola na ye mokolo ya lelo na émission na biso Rien que la vérité. Bonjour Jules. Bonjour ndeko Alvin, lelo ezofuta. Merci mingi na ba na bandeko oyo bazocontinue toujours kobenga biso, koencourage biso par rapport ya mission toza na yango ya koyeba kofaire réveiller la conscience ya bandeko na biso, c'est-à-dire balongwa na niveau, balongwa na clientélisme, balongwa na fanatisme, mais plutôt bayeba koplacer d'abord le Congo au centre ya nyonso na oyo etali oyo toza koluka biso nyonso mpona bolamu ya mboka na biso. Et vraiment, je dis merci na bandeko nyonso ya Belgique, France, Paris, Bruxelles, Londres, esika nyonso Congolais azwami. Nayebi kopesa ye mbote na oyo azokoma mpo afinga, na oyo azokoma mpo soutenir biso na baprière. Nzambe abatela biso nyonso. Vraiment, c'est ça, mbote napesi bango nde yango wana. Avant tokota na profondeur ya bainformation moke toza nango par rapport ya lolenge nini déjà makambo eza koévolue na ville ya Kinshasa, voilà. Ok, Jules Mototo, likambo ya pouvoir, Vital Kamerhe pembeni ya Félix Tshisekedi, makambo ebandi, makambo ebandi déjà. Tozomona déjà bandeko oyo bakonzaki biso na pouvoir na gouvernement euti koleka, mbutu mbutu déjà ekoti kuna, likambo ya ba interpellation, baministre banani bazobangabanga déjà ebele, déjà direction prison. Okomona ndenge bazoconvoke convoke bango kuna na bureau ya nani? Bon, na histoire ya Félix, Félix, c'est le fils ya Etienne Tshisekedi. Oyebi ke président Tshisekedi, ntango azwaka pouvoir, je crois lorsque j'étais encore petit, dans les années 90, si je me trompe pas, alobaka nini? Oyo azwaki eloko aleka asala nini? Aya kozongisa. Et lelo komona que lelo bainterpellation ezosalema, moi je m'en réjouis parce que toza na besoin état de droit. État de droit elingi koloba ke non, ozwaki eloko ya l'état, il faut ozongisa. Prenons par exemple le cas ya naoki yango lelo à travers, non, c'est non officiel, mais ce sont des rumeurs eza kotambola déjà que il y a gouverneur ya banque aza interpellé, il y a aussi certains des ministres moko moko, par exemple le ministre ya ESU, par rapport à massacre loko koyebaki non, massacre oyo ebenganaka Mobutu na pouvoir. Ezala massacre combien de personnes? Un seul étudiant kufa na Lubumbashi, mais lelo on a un massacre ya quatre jeunes étudiants. Bajeune wana baréclame kaka mai, courant na milieu académique na bango na université ya Inilu, e basengi na baautorité bayeba kosola na baprofesseur mpo na réduction ya frais académique parce que emataki. Me na kozonga na bango nde bazali kozonga masse, bakomi nani na bango na université, un policier bazobenga na nkombo ya Yawe, parce que ce sont des informations oyo elekami na Top Congo, a tiré sur les abandi kobeta masasi. Na kobeta masasi wana mpe population mpe récupéré moko, ebomi policier moko na trois étudiants bakufi. Mais il y a aussi, il y a un ami aza na Lubumbashi, atindaki message comme image moko wana, j'ai pas voulu kogarder yango, j'ai effacé par rapport ya ndenge makambo elekeli kuna. Et nous, ce que nous allons demander kaka, ndenge ya makambo, surtout likambo etali interpellation, papa, on en a besoin. Bainterpeller, bainterpeller. Prenons par exemple le cas ya Lubumbashi, bainterpeller gouverneur parce que c'est lui qui est le patron d'abord ya ville, bainterpeller ministre ya sécurité, ministre intérieur, bainterpeller mokonzi ya ANR ya ville ya plutôt ya province ya Katanga ya, là où makambo esalemi ya Lubumbashi, bainterpeller baprofesseur, bainterpeller bakonzi ya régie des zones SNEL. Comment na milieu universitaire eloko bongo osalema, mai na Bongo DG? Déjà ye mpe aza na kati, faut azala interpellé. Comment on appelle ça, comité de gestion, ye bazala interpellé pour que bayeba kodéceler bacharge, baresponsabilité et bazala sanctionner sévèrement. Il y a pas longtemps tosi koperdre susu bandeko mosusu na Unikin awa. Mpo nini? Kaka mpo baprofesseur bosala grève, fallait bango bacontinue na bango kelasi. Babimi na basangani kaka pour que baluka basenga bazonga na badroit na bango. Ya certains étudiants bakufaki. Muscle wana ya kobimisa yango devant population eza na mandoki te. Pourquoi baza kobimisa yango kuna esika nani, barebele, ba FDLR na banani oyo bazodéranger peuple na biso na niveau ya est? Mais vraiment, sinon c'est déjà un bon frapper. Il faut kofrapper, ata kovanda na bango, bakosala coalition, bakobaptiser, mais il faut que gouvernement oyo ezoya eyeba kofrapper, eyeba kofrapper motu nyonso, eyeba kofrapper bato oyo baza, papa, bato ya OVD mpona mambo etali nzela. Qualité ya mosala ya chinois ezoleka na mosala ya congolais. OVD ezali structure oyo ezali ya l'état congolais pour que ebongisa banzela. So basali nzela, basala nanu te. Namona OVD asali nzela 1 km, basalaka ba 100 mètres, 200 mètres, mais tala mpe qualité ya eloko baosala, ezala nango malonga te. Il faut babenga DG ya OVD, bavandisa ye. Soki bamoni moyen te, alonga, baluka moto akozala compétent. C'est-à-dire, avec le peu de moyens, on peut faire aussi de grandes choses. Toza na batechnologie mpe sekomi avancé. Toza kaka te na besoin kosala macadam à travers ba, comment on appelle ça, moi eza koéchapper ngai, même à travers badéchets. On peut prendre nos déchets, bazwi, barecycle yango, basali yango na bacombustible, basangisi yango na bacombustible mosusu mpe kobimisa mpe baproduit kopermettre seke basala macadam. J'ai vu ça na niveau ya nani, ya Barumbu, kaka baingénieur ya OVD basalaki yango. On veut que makambo mpe kende de l'avant. Il faut vraiment Félix bakofrapper e kofrapper bongo. Je crois wana eza kaka ya ebandeli. Ekosenga mpe, veut dire, ayeba koinitier comment on appelle ça, cour nini, moi, comment, structure moko ya justice eyeba kosatele na makambo etali toutes les personnes oyo basimba monduki mpona koboma congolais. Soki oparticipaka ata na rébellion moko, bon, bakoki kobakeno peut-être après AFDL bastoppe, mais bazwa partir ya attaque oyo tozwaka, attaque oyo RDC azwaka contre bapays voisin, bayebi koinstrumentaliser bamilitaire na bango, koinstrumentaliser bacertain bacongolais pour ke bakota babundisa mboka na biso à partir ya rébellion wana ya RCD kobanda, parce que okoyeba yango lelo tokufisi bandeko ebele na niveau ya est. E bandeko bakufi, il faut quand même ata makila wana, makila wana eza kocrier justice, justice, justice. Et justice va kos'impliquer. Il faut kocréer structure moko pene ya justice pena oyo ekoya kotraquer tous les bandits de grand chemin. Il y a un certain général, un certain comment, un voyou armé, Kyungu na Katanga, comme les Kyungu, pas Kyungu, comment le président de l'Assemblée nationale, il était. Il y a un autre, Germain, Germain Kyungu, je crois. Eloko mwa bongo, eloko mwa bongo, Kyungu moko aza chef rebelle kuna. Oyo asalaki mobulu mingi. Mais il n'est pas inquiété. Non, Félix aya, ndenge abandi mambo kointerpeller baautorité moko moko, bacréer eloko moko ya justice oyo ekopermettre cour ya justice moko oyo ekopermettre à ce que bayeba kointerpeller bato. Car soki opactisaka na milice oyo, soki ozalaki chef nango, bango nyonso wana, toza na baonosumba, toza na baazarias, papa, ti balaurent Nkunda wana, fo bazonga, baya kosamba awa, batangisaki makila bacongolais. Julio Mototo, toujours likambo ya interpellation ya bandeko batravaillaki. Zela, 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 tokokoma. Pardon, limbisa. Tozwi ka lokola lelo ya 50 50 fosses communes, papa. Il faut même ata badéclencher, même ata ata moi 3 jours ya deuil national. Ya wapi boye? Papa, na Yumbi, on a regardé ça à la télé. C'était quand? Ok, badécouvrir, hein? Papa, même pas 48 heures. Ah bon? Plus de 50 fosses communes, c'est-à-dire eza na bato bakendaka inoma mpona koboma kaka bacongolais kuna. Alors baluka baenquête, baresponsabilité eyebana, même ata parce que na eloko wana, même ata bamo basaka, fo bazala interpellé, même ata nani, bachef, bakonzi ya ANR, bato nyonso fo bazala interpellé pour que bayeba kodéceler problème eutaki wapi e baresponsabilité bakozala mpe bayeba kosanctionner bato baosala biloko ya bongo. Papa, mboka na biso ezali mboka kotangisation makila te. On a tobanda kokufa depuis kala na mboka. Alors il est temps, veut dire kokufa esuka nanu mpe na nzela wana. Tozonga nanu mwa conscience wana ezonga. Moto asali mabe, faut kofrapper ye, et non parce que nous sommes avec lui. Non, il faut kofrapper, faut bakangama bato, veut dire bato bakende kokunda ebembe ya chef coutumier wana oyo esali kende déclencher atrocité entre deux communautés wana, deux ethnies wana. Bazwa nano baresponsable wana, baarrêter bango. Mais non, la police, l'armée bazalaki wapi ntango bato azobomana wana? Mokonzi azalaki na périmètre wana, faut bainterpeller. S'il faut qu'on faire arrêter les gens, faut les faire arrêter. Congo ezali mpona moto nyonso. Il faut makila ya bato nyonso wana. La constitution dit: tout Congolais naissent égaux devant la loi. Tozali ndenge moko devant mobeko. Soki moto asali nga mabe, il faut loi quand même ebetela, ebeta, et la loi faut frapper. Ok, Mototo, mais likambo yango ezolelisa bamosusu, bazomona neti ke Kabila traître, atrahi bandeko na ye oyo ke bana kotravailler na bango, baza mwa ebele, baministre, banani. Lelo balama mingi bakomi kolela, ozomona te ke eza mabe? Ye président azali na ye protégé, akozala sénateur bona bo bakosimba ye te, mais baministre bakomobengisa bengisa bango ebele, bazorisquer prison. Papa, que dit la Bible? Soki osemer makila, okobuka makila. Veut dire osemer désolation peu à peu, il faut s'attendre à un résultat moko quelconque. Même ata lelo, peut-être Félix akosala tout te que non, akwesa maboko moko pour ke bayeba kolandela mokonzi ya mboka. Pendant 18 ans agéraki mboka, il a des comptes à rendre. Aza na bacompte à rendre sur le plan nyonso, sur le plan environnemental, sur le plan ya société, sur le plan ya koorganiser bainstitution. Il a, aza na eloko moko, faut aza na, il doit être aussi interpellé ye mpe. Mais le fait d'abord nde baza na mwa nonce nanu, mwa bolingo eza na makasi, before kogeler peut-être dans les jours à venir. Bo baministre mosusu, loba, vas-y, termine. Bato wa moto wa otanga kombo Lambert Mende, c'est honteux quoi, c'est honteux. Tomesani nauti kosala débat moko boye na sur internet ya ndeko Papi Tamba. Lobi azalaki kofinga Félix, afingi Félix, afingi bafayulu, bango nyonso wana, et lelo a changé d'un coup, paf, akomi kokomisa Félix. Mais moi je me dis, ça c'est pas tokosala politique bongo te. Faut kotikala constant. Et à quoi bon? Soki lobi ya moto, moto ayebi yango aza te. Comment kolosaka ta na yo, tu prends la caméra, ovandi pendant plus de, à plusieurs fois, oleka na batélévision kozwa odiminuer motu, ofinga motu, après moto yango lelo akomi mokonzi, okomi kolokoya na nsima na ye? Non, c'est honteux. Ce sont des antivaleurs oyo ememi mboka na biso na trouble. Ntango otanga constitution, so eboyi babiloko. Fanatisme, clientélisme. Et lorsque nous, on passe ici pour parler de ces choses-là, tozali awa te mpona koya s'attaquer à Félix, Fayulu ou autre. Toza nde s'attaquer contre cette façon-là de voir la vie. Toza s'attaquer contre l'irresponsabilité na biso Congolais vis-à-vis na biso moko, l'irresponsabilité dans la gire ya autorité. Toza s'attaquer pas contre les individus, mais contre le système politique. Alors les gens qui prennent le temps koluka comme ba bêtise, finga, benga, finga, vraiment, place na bino eza awa te. On veut un Congo tosangani biso sokola likita moko, to dégager pensée. Oyebi nini kaka makambo yango? Moi, parfois, ça m'énerve pas, mais ça m'encourage. Ovandi boye, moto aobengo, aobenga oyo aza na Poto, azali censé azala na manière, parce que ye azovanda na mindele, azovanda, amelaka na ntongo miliki etondi velire. Ye soki azosala déjeuner, déjeuner na ye ekokote kozaka ba 50 $. Mais moto abongo akobenga yo, moto oliaka ntango mosusu lipa ya 200 francs, sukali ya 100 francs, nango ba 100 francs, azobenga yo pour t'insulter parce que opesi analyse moko boye oyo peut-être ye mpe, je ne sais pas, akoki peut-être kosala yango te, akoki mpe kosala yango. Mais ce que nous, on veut, nini? Ce que nous, nous faisons, ce travail qu'on fait avec nos frères, toujours ça, l'analyse, parce que eloko bozo bati la politique ezali nini? Bato oyo, bato oyo biso totelemi na bango, en quelque sorte to ba FCC, c'est-à-dire politique ya FCC, on ne veut pas cette politique là parce que yango nde ememi désolation epai ya peuple, yango nde ememi souffrance epai ya peuple sur tous les plans. Dignité eza te, mai eza te, courant eza te. Mobeko likonzi elobi nini awa? Déjà mpe tozoyoka déjà. Il y a un ami azali attaché de presse na niveau ya Assemblée nationale, il m'a dit ceci: «Mon frère, ba nayoki lisolo moko que non, il y aura une loi bakofaire voter.» Evani elobi na pitolo wana, elobi nini? Mikolo ekoya, biso population tokobandaka kovote kaka badéputé, tokovote lisusu président te. Ndenge ezalaka na Afrique du Sud, badéputé nde balosangana, bavote président de la République. Peuple akovote susu président te, akovote kaka badéputé. Mais non, wana eza mpona intérêt ya bapoliticien. Mais non, mpona biso, intérêt na biso, bake bakofaire voter baloi nini par rapport en rapport? Nalobi eza nio moto abeteli nga liso, ainforme ata eloko oyo ondire eloko kosalema. Et moi, je viens pour dénoncer babiloko ya bongo. S'il faut qu'il y ait des lois oyo koyeba kozala voté, eyeba kozala baloi kozala voté en faveur ya population, eyeba kozala voté en faveur ya baveuve, ya basi ya basoda, eyeba kozala en faveur ya bajeune oyo bazali sans emploi. Talaka lokola constitution na biso elobi que non, l'État ayeba kopermettre à ce que classe ekoma gratuit mpona bana ya primaire. Matata nous a berné ici na makambo non, ndenge eza boye, construction ata ata kaka caméra ya pamba, balakisa biso esika matata di ekolo etongama, y en a pas. Alors gérer la chose publique esenga fo kozala na structure ya intelligence oyo ekobanda toujours kocombattre l'autre camp. Na kosenga na bandeko ya bandeko bazomona nga, c'est comme si nazali ennemi na bango, soit moi, je suis contre Félix. Je ne suis pas contre Félix. Nasengi na bino sikoyo activité moko kaka moke esengeli bosala. Au lieu bozwa temps kolekisa kobenga na kofinga, bosala boye: bose réunir en groupe, ok, bocréer groupe de réflexion moko boye oyo bozwa baidée oyo tozo baidée ya mozindo, boyeba kofaire transmettre yango epai ya ndeko Félix, parce que FC ndenge eza wana, eza na cellule nango ya stratégie oyo ezopermettre à ce que bakobanda toujours koréfléchir en mal. Je dis des choses oyo naza na courant nango. Alors lorsqu'on dit ça à la télé, les gens pensent que nous, nous sommes contre qui que ce soit. Non, tozali wana mpona bolamu ya mboka, tozali wana mpona toza na besoin tokoma lobi mboka aller de l'avant. Naboyi te, on peut toutefois critiquer, oui. Eza baanalyse tozosala, eza baanalyse moko oyo tozozwa yango na profondeur, c'est-à-dire eza na babase nango solide, et on ne veut pas ici pour faire de la blague. Et surtout eloko moko, tozobundana mpona kolutter contre tribalisme. Tolobeli makambo ya tribalisme awa mbala combien? Mais okomona moto azokomela, azobanda moko: «Yo oza moto alamuka.» Nga ezali parti politique, ezali structure, eza politique oyo eza na bato nango. Ngai nazali citoyen oyo namoni nini na vivre na bana na baleki na bino baza na Kisasa, bakosouffrir. Natangi na bango, nakoli na bango, condition sociale na bango nayebi yango. Mais moi, je prends le courage ya koleka mpona kodénoncer. Alors vous voulez me traiter de quoi? Ce qui est important pour nous, Congolais, toyeba kosigner mpona kocombattre, ou soit soki tokocombattre, bokolinga kocombattre, mokocombattre te, mais kocréer barrage moko boye ya makasi, soit mpona baoyo bazomona que non, Félix azali Na kati ya continuité ya Kabila, bacréer eloko moko, bayeba koextirper ye pour que azonga là oyo bazomona ke non, azali te. Ok, tozwi mpona baoyo bazomona ke non, Félix azali continuité te, azali kotravailler parce que azwi. Oui, mais créer méga structure oyo kopermettre à ce que boyeba kopérenniser état de droit oyo tozoluka. C'est trop simple. Olia kolekisa te kofingana, papa. Chez les sportifs, lorsqu'on gagne un match, bacontinuera kofêter te parce que bagagnaki. Babandi kotala nini tokosala lobi. Et c'est ce que les gens doivent commencer à faire. Rwanda aza kose développer lelo. Na Rwanda, baotonga hôpital ya monene e hôpital wana ekopermettre à ce que bato baza na Bukavu, na Goma, na Uvira, mbongo bayibaki na Congo e bakokende kose faire soigner kuna mpe bafuta bato kuna. Tu vois que nous, totikala nsima. Au lieu tosangana, tobimisa, todégager idéal moko ya ndenge soki no baaméricain balobaka nani, le rêve américain, tobimisa modèle type ya un homme congolais oyo tokopermettre à ce que eyeba kose pérenniser. On veut que politique ezala en mesure ya korépondre valablement na besoin un peuple. On ne veut pas une politique eza mpona baaventure, biso tozwi tosentorce te te. Olie kolekisa ntango ya koseka, tozosepela oyo nazomona bamosusu bazochrétien Fayulu, kote oyo bamosusu bazochrétien Félix, ça n'a pas de sens. Par contre, nde esangisana, bosangisa nde makanisi comme un seul homme. Botala, combat toza nango ezali combat contre les impérialistes. Ok, Jules Mutoto. Combat toza nango ezali contre les impérialistes. Ennemi na yo congolais, ennemi na biso bacongolais, eza nga ndeko na yo te. Ennemi na biso ezali lelo ya liboso nano bozwi eza na mabele na biso, notre richesse nde ennemi na biso ya liboso, parce que le blanc ne laisseront jamais que bozwi na biso ya mboka tobénéficie nango. Alors bakokreaka toujours babiloko kilikili, bamakambo ebele ebele mpona koluka ndenge nini bazongisa biso toujours na kati ya souffrance oyo. Et c'est la personne qui viendra pour défendre le peuple aza moto akovivre longtemps te. Dès lors que biso mingi, biso nyonso toyebi ke non, mindele balingi bolamu ya congolais te mpona bozwi eza na mboka na biso, nous devons nous unir comme un seul homme. Tosinir comme un seul homme, tosali bloc moko sur un idéal ya kofaire développer mboka na biso. Na kati nango tobomi bacorruption, na kati na bango tobomi clanisme, na kati nango tobomi népotisme, tobomi babiloko nyonso okoki kopermettre ke divise kati na mboka na biso. Parce que congolais ya Yumbi, congolais ya Buta, congolais ya Bunia, congolais ya Sankuru, congolais de partout, nous sommes un peuple fier de l'être. Mais tant tozomitia na kati ya badistraction, tozwi bango bakolela. Moi, je me dis, ben, Kabila azalaki na pouvoir. Dis-moi qui eza na baswahili mpe ebele babongi na vie te parce que Kabila azalaki na pouvoir. Il était moswahili, non? Il était katangais. Est ce que tous les katangais na Katanga bazalaki na boso, baza na vie malamu? Ou bien même ata nani ki le maréchal à son temps, ndenge azalaki na Équateur, azalaki président bongo, est ce que baéquatorien nyonso babénéficiaki na bolamu ou bien na kobonga na bango, na kobénéficie quelque chose epai ya maréchal? Non. Esengeli congolais olamuka. Congolais, lorsque je dis lamuka, eza mpona lamuka ya Fayulu te. Je dis na sens que non, tose réveiller, dignité wana mpo ezongo, esengeli tosangana comme un seul homme. Tobanda sikoyo koréfléchir nini tokosala déjà mpona bango baza kocroire que non, opposition du pouvoir, bostructurer, bobundana pour que conservation ya pouvoir ezala réel et pour que bobimisa mboka na biso na bowumbu. Soki eza mpona bongo, tant mieux, pas de problème. Mais soki eza mpona yango te, eza mpasi. Alors nous devons toujours nous unir, parce que lelo boye bango touti korater, touti korater bamakambo ebele, baconcert ya minene ya monde torater yango. COP 21, baza kodécider sur l'environnement ya mboka, mais nous, notre forêt, c'est notre forêt ezali deuxième forêt sur le plan mondial après l'Amazonie. C'est notre forêt ya bassin du Congo. Guerre ya mai pour que mai ekatana, ekende korenforcer nani, la, je crois, lac Tchad, lac nini, soki eloko moko bongo, fleuve nini. Mais bino, au lieu tobundana pour que tobunda de façon que dignité tokóma na mot à dire mpo na mboka, vous passez dans des futilités, insulter les gens, faire du n'importe quoi. Non, revenons au bon sens. Okofinga ndeko na yo, kolongola ye te. Oyo azali ye mpa kozongisela oyo akolongola eloko te. Mais par contre, ntango tosangani, totie nyonso na nsima, todiscuter ensemble, c'est ce que la chose. Il faut diaspora mpe niveau ya poto esala bomona biloko ya kichini te. Unissons-nous comme un peuple et combat ezala combat moko réel. On ne combat pas l'ennemi en étant loin de l'ennemi. Il faut kobunda na moto oza pembeni na, ozomonena elongi. Soki asali boye, ozweli ye mayele ya kokende boye. Bozolela yango awa ke non, mboka na biso ezali occupé par des étrangers. Oui, eza lokota te. Réaction nini kozala ndenge lorsque bazwi mesure ya que tous les ministres et mandataires de l'État interdit de sortir, de quitter le pays? Merci beaucoup. D'ailleurs, moi, c'est ce que je dis. Et c'est limité kaka wana te, papa. Il faut qu'il y ait des arrestations parce qu'il y a des gens oyo ba moto azalaki lobi eloko te, aleki na télévision, afingi, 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 bazwi entorse, bapesi poste ministériel, tout babombe. La première des choses, eh, gouvernement toki ezala nini? Pafa aluki nanga soma na lupango na mbongo nini? Mbongo ya l'État. Akomi na 3, 4, 5. Moi, je connais un ministre, na kotanga nkombo na ye te, mais nkombo nini ebandi na L. Esuki na nga, yoka, esuki na nga. Ministre wana, ka ntongo akomi kaka ministre, ba mbala moko azwi 3 ndako ya 3 femmes. Na mbongo nini? Na mbongo ya l'État. Parce que bato ya bongo, bolingi to bacontinue? Il faut bazala interpeller et puis nde bapesi nano nakende babima te, motu moko te mpe abima. Parfois basambisa bango. S'il faut qu'on les arrête, baarrêter bango. La justice doit être une justice équitable pour tout le monde. Que dit la Bible? La justice élève une nation. Pour que tous la paix élevé en dignité, papa. À part baministre, eza na bacoopérant, bacommissionnaire oyo baza autour ministre. Nde Bapakistanais oyo basanganaki ti bayeli Félix, président Félix, bayeli ye truc genre koremettre ye enveloppe. Obi ata enveloppe ya nini ezalaki na kati, bakopesa ke non, père, ndenge eza boye, vraiment biso tala kaka, tala kaka biso. Nga nazala na mwa entreprise na nga, koto osala mabotali mine kotonga pour que babénéficie na largesse ya Félix. Yepabi te, bozonga na mbongo na bino, na enveloppe na bino. Bowana nanu koréhabilité nanu bato na bino na misala na bango bien, bafutama bien. Soki décision wana ezwami na baentreprise, presque eza te kaka mpona baprivé na étranger, eza mpe mpona même ata mpe na baministère, parce que papa, il y a des MU na pas mal de ministères. Ok, Jules Mutoto, na ndenge ke bando bazolanda biso par rapport ya réaction ya Félix, topesi le prophète Marquis Efata mbote. Toza en direct par rapport ya nini oyo ya ndenge Félix aboyi na ye kozwa baenveloppe. Yo moni yo ndenge? Moi, j'apprécie. D'ailleurs, ezali sur le plan ya dignité, alakisi déjà que non, déjà c'est un bon message. C'est un bon message. Elingi koloba nini? Ngai nakomi gouverneur, ndenge ndeko na biso akomaki gouverneur ya André, baye batongeli ye ndako, bazwi, bapesi ye ndako keno ya André, ndako oyo communauté pakistanaise bayendo truc wana nde bazwi, bapesi ye. C'est pour dire quoi? Tout ce que nous allons faire, kanga miso, non? Et le fait déjà que non, Félix aboyi kozwa biloko wana, c'est déjà un bon départ. Mais asuka wana te. Il y a des commissionnaires na nsima wana oyo baza kocoopérer même avec certains officiers à la police na ya armée, y compris na certains magistrats, mpona kodilapider l'État. Ce sont des trucs, papa. État de droit nde tolingaki, justice ezala applicable mpona moto nyonso. Moi, je ne soutiens pas les individus, je soutiens les idées. Idée wana ezali bien. Po ntango moto aye kopesa yo un présent, papa, nous avons la corruption intellectuelle, corruption morale mpe ezali. Veut dire baye bacorrompre morale na yo pour que soki osali likambo boyenga non, mais président non, ye sikoyo aboyi eloko. Moi, là j'ai dit ok, mais esuka wana te. Na baministère, moi, je fus fonctionnaire, je fais 5 ans. Na 5 ans nasali na licencié en communication sociale, ATB2, na ministère affaires sociales. Je fais 5 ans. Na 5 ans, natikala komona même pas 10 000 francs na maboko, 10 000 francs, moins de 5 dollars. Na fin de l'année, on vous paye 3, 3 ekolo ya loso na soso moko. Sikoyo na même titre naza nango, aucun baministère mosusu, les gens reçoivent des millions de francs congolais. L'injustice salariale ekweya. Naoki moratoire moko ekweyi ke non, bafuta baagent de l'État nyonso, bafutama kaka juste salaire na bango, mais prime basimba te. C'est déjà bon. Bayeba kovandisa mbongo wana, bayeba koétablir moto moto nyonso na bato wana ye. Justice oyo ozalaki nango vraiment besoin ekende bongo, ezwa bato, ekende na bafonctionnaire, fonction publique, ekende na niveau ya armée, mpe ekende na niveau ya bauniversité, ekende na badomaine presque tout, ekozala bien. Na ndenge ke makambo ezokende, c'est comme si baoyo nyonso bazali na gouvernement ya Tshibala, ya Bruno Tshibala, bakokota prison. Nayebi te kanda yango Félix aza na kanda ya mboka, kobongisa mboka na ndenge azobengisa, aboyi kute ministre ata moko te akite pays, abima libanda mboka mpona ke kolandela bango bani. Omona te ke kanda ya mboka kaka ya kokotisa bango nyonso tout ya prison ou comment? Kozala na kanda ya kobongisa mboka, je ne pense pas. Eza nini? Eza Alors? Eza très noble tout ce qu'il fait. Ajuraki yango ntango atombolaki loboko. Avant ça, la crise asalaki, le fameux crise, la fameuse crise, crise plutôt, alobaki nini? Je jure devant Dieu et devant la nation d'observer la constitution. Na kati ya message wana, il était clair. Kaka na kati ya constitution wana, elobi ke non, tout Congolais est égaux. Biso nyonso tobotami, toza égaux devant la loi. E kaka constitution nde esengeli mpa observe. Mpona koobserve yango, il faut ayeba yango. Comme ayebi yango, bandi kos'appliquer ti bandi kobeta. Sikoyo, émission moko tosalaki nano, nalobaki mambo etali justice ezala équitable mpona moto nyonso. Lorsque nous, on disait ça, les gens nous critiquaient quoi? Tolingi Félix te. Awa sikoyo, bandi makambo tolobaki yango moko ozokende kosalema. Tokomi tolingi ye. On est derrière l'État, on est derrière la constitution mère oza kopermettre à ce que Congo alobi ezala bien. Mpe bakofrappe baaventurier nyonso wana. Silo mokoto babanda kolobaka coalition yango, papa, que totravaille na bandeko ya ba FCC boye na boye. Yo ozomona ne président Félix alobaki il faut que changement ezala na mboka. Balobaka ke on ne change pas de politique avec les mêmes visages, avec les mêmes personnes. Ndeko na nga, mwana mama. Azoluka changement, les mêmes personnes nde bakotravaille na ye. Kimbuta kutu ye wana, il paraîtrait ke azongi susu candidature na ye, atie mpona ke azonga gouverneur de la ville. Alvin. Ebele bakomosengasenga ye bapardon. Boyokanke bana UDPS bazonga, bazwazwa baposte lisusu, toujours les mêmes visages. Alvin, omoni, Nzambe na mboka oyo, Nzambe azali. Nzambe soki alobi abimisa bino mpena, abimisa mpena. Osalaka mabe, alingi abimisa mpena motaka na miso ya bato. Akosala yango. Kopostuler ya Kimbuta, akende kopostuler comme étant gouverneur, aza koluka batama place moko boye. En étant député, kozala mwa bakosiéger, bakoyiseli ye, mais en étant gouverneur, eza na mwa nini moko boye. Lola Memende. Bon, je ne connais pas de crime. Mameme nasala pas kaka kozala lokuta mingi, ko mpe koloba bilobela. Mais bato nyonso bazoluka, bayebi ke mbisandaka nini, esika mai ezotiola te. Na plupart bato wana mingi, ya des escrocs, il y a des criminels, il y a des criminels économiques et des criminels politiques. Lobi ozalaki kofinga Félix, lelo azwi pouvoir, okomi pire, okomi kokomisa ye, okomi koleka. Il y a une vidéo ya Constant Mutamba asala na Congo. Yebi soki otali vidéo na, okoganga. Qu'est-ce qu'il a dit de Félix? Na ebandeli ti suka, il a traité Félix de tous les mots. Eza makambo na ye. Na lelo akomi kokende na UDPS, akoluka pouvoir. C'est pour dire quoi? Nous sommes contre cette façon de faire la politique. Soki oyebi ke si tu n'as pas des arguments ya koleka, il ne faut pas passer pour ofinga moto. Bimisa analyse na yo. Soki analyse ezali contre baidée ya moto wana, eza normal, mais kofinga te. Moi, je ne peux pas venir ici pour que navanda banda kofinga un tel, un tel, un tel te. Nakoya na baidée na nga, namoni, nakocombattre idée na nga. Oyo bayai bazoprédire liwa baninga moko, oza obosani. Koprédire liwa nani ya? Moko, obosani ye. Loba, loba, zala clair. Etienne Tshisekedi. Lokola prophète Michel. Akozonga te. Parce qu'il savait quelque chose. Ah, parce qu'on ne peut pas dire des choses oyebi te, soit aux inter il savait quelque chose. Mais nous, nous, ce que nous, nous devons dire, babilongi oyo nyonso oyebaki kosala na Kabila, en vrai, Congolais aza na besoin bilongi wana te, parce que ce sont le même système. Congolais aza na besoin système wana ekweya, bato bakoya, baya na maki. Eza lokola mafuta na kati ya moteur. On a besoin ya mafuta esika na kati ya moteur ezali Congo pour que machine bakoavance, c'est-à-dire système wana kala ekweya. On a besoin mpena moto mpena koya, mpena un homme idéal mpona mboka oyo. Il est possible et nous prions pour que Nzambe ayeba koélever na mboka oyo un leader oyo akozala, un leader oyo akozala favorable na vœu ya peuple, oyo akoya kodéfendre peuple, oyo akoya koremettre peuple na badroit na ye, oyo akoya komema baaki ya asaleli yango. C'est ce que le Congolais aza nango besoin. Depuis Belge aye, ayebi mboka. Est ce que yoka mboka yango esila? Bamultinationaux basangani na Rwanda, bayebayi babiloko na Congo, bayebi. Est ce que esila? Le pays est incontrôlable. Vraiment, on a un grand travail dans ce pays. Soki ya justice etelemi, ba topase na étape ya komoderniser bastructure nyonso ya mboka sur chaque province. Tokende makambo etali sécurité, tokende makambo etali éducation. Tokende na makambo etali technologie, parce que monde lelo ezali dirigé par la technologie. E babiloko, bamatière yango eza kosala ke no technologie yango ezala na pointe, eza kaka awa na Congo. Eza awa na Congo. Tu peux imaginer que lorsque baallemand bakendaka kotonga nzela de Bukavu ebima Kisangani, basala 4 ans mpona kosala nzela moko kaka ya moke. Oyebi nini? Parce que na kotinga bayomona boye, bayokuta or, bayokuta baminerai. Mobutu yako mituna: mais ah, mais nzela yango 4 ans esilaka te? Baya kotala or que les Allemands pillaient nos richesses. Gilles, tomoni na gouvernement ya Sami Badibanga, lorsque alongwaki, adémissionnaki, babotolaki bavéhicule na ye mosusu etikalaki wana, y compris babotolaki bavéhicule te, azwaka bavéhicule ya l'État, ake nango. C'est la même chose, babotolaki yango. Papa, baoyo mpe ya tour bakei na bavéhicule, baboyi kozongisa. Papa, nous sommes dans un état de droit, donc une étape par étape. C'est pour cela que ce que moi je dis, les gens me comprennent, les gens me comprennent peut-être très mal, peut-être domonanga ndenge soki ndenge te. Nga, komba na ngai ezali na kati ya constitution. Elingi koloba nini? Kodéfendre là où esengeli kodéfendre mboka. Je ne suis pas derrière les gens. Lorsque moi je prends la parole, naloba na kombo ya mboka, na kombo ya biso bapeuple, petit peuple, grand peuple to baza na kati ya parlement oyo bakozwa 14 000 $, tandis que un enseignant petit peuple azwi 50 $ te. Mobeko likonzi, omoni, il faut tokóma na étape moko boye keno, Arnaud, il faut tokóma na étape moko boye ke mobeko likonzi permettre à ce que titre ya kozala mokonzi na mboka oyo ekóma titre moko honorifique, lokola kozala député. Eza eloko moko mpenza te soki ya grave, eza eloko moko eza honorifique. C'est vrai qu'il y aura des avantages, mais bakitisa yango mwa valeur moke pour que permettre à ce que bato bas'affluer nango te. Mais comment motu oyo oyoki mpo servir mboka, okoma kuna okanga motuka ya leta, okomisa yango ya yo? Mais non, c'est inconcevable. Ce sont des personnes à arrêter. Baza bato oyo non seulement baarrêter ye, non seulement azongisi biloko ya leta, et faut balandela ye, bayeba combien de biloko ayibi, parce que moyibi soki aye koyiba, bakangi ye, bakangaka te mpo ayibi le même jour, c'est-à-dire acontinue koyiba nde baye koarrêter ye. Alors notre Congo de demain eza na besoin baantivaleur wana te. Tous ces antivaleurs wana, faut bazala libanda ya mboka, bazala libanda ya bainstitution. Ce sont de voleurs. Eza bato oyo basengeli bazala même arrêté, bapurger bapeine mpenza, bamona pena que non, il faut qu'il y ait des peines exemplaires mpona bato nyonso wana. Même bato, moi je dis, amoni bato nyonso babe kosima monduki mpona kolinga bazwa pouvoir na mboka oyo. Papa, makala, makala kutatata zongo luzumu, prison ezala oyo ezala mabele. Soki ya ndenge nango bakota prison, esakaki na peuple makasi, batangisi makila ya peuple mpona bafin moko. Surtout ceux-là qui ont comment pactisé avec l'étranger pour que baya kobebisa mabele bakoko na biso, ce sont des gens à arrêter. Ok, mototo, bandeko bazolanda. Eza kointerpeller justice: arrêter, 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 parce que na Yumbi bao bakufisa bacongolais, na Beni bao bazoboma wana, ce sont des Ougandais qui traversent pour venir tuer en connivence avec certains FDLR. Baza FDLR na nini na ba, ba, et lorsque les gens disent que Kabila a pacifié ces pays, ah papa, nabonanga makambo, je ne sais pas. Je ne sais pas comment. Bave. Alvin. Nzambe, na Nzambe. Esaka mpe nakotuna motu na Ezofuta. Nga mpe nakotuna motu na, mais ezalaka journaliste nde faut tuna ye, nda tuna ye, azwaka biyano. Nayebi toza journaliste lelo na yambi. Ok. Bon frère. Ça Ok. va? Oui, ça va. Tu es sûr? Bien sûr, chef. Ok, merci beaucoup Jules Mototo. Bandeko bazolanda biso de partout, toujours na cadre ya émission na biso, na ndenge ozobake bandeko nyonso tu esengeli ke bakota boye na boye, yebake baaccord ezali ya Jules Mototo, baaccord ezali. Bino tu neti ke bino baoyo ozodima, ondire oza na moto alamuka te, mais baoyo boza neti ke na ngambo ya Martin Fayulu, bozodinga kaka ke président na biso, oyo azali président na biso, akende kaka CPI, prison na boye na ndenge nakoyoka mpe koloba olobeli yango ogc eza ndeni. Peut-être reformulation ya question ebimisi nga moto alamuka que je me répète, je suis un citoyen. Par rapport à 18 ans, 18 ans chef, il y a Kabila ndenge na pouvoir. Il y a des côtés positifs et des côtés négatifs. Dans l'armée, on dit qu'il n'y a pas de mauvais troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Alors, na oyo lobi bongo, c'est-à-dire azalaki mokonzi, non? Soki même na Brésil, Lula da Silva, après avoir kozala un président oyo asali mamba minene pour que économie ya mboka ndenge ezala vraiment mata, asuki ozala na prison, à quoi plus forte raison président Kabila? Soki tobeta na lisolo, bon, silisa na osilisa. À quoi plus fort président Kabila? Il a été au pouvoir pendant tout ce temps, soki 18 ans, oui, mais eza na baplace mosusu oyo ye moko atusaki mobeko likondi te. Bon, le fait que non, auti kotika pouvoir, entre guillemets, auti kodose pouvoir, peut-être bakoki kotikele mwa, mais aza moto mpe faut bainterpeller ye, parce que sous gouvernance na ye, il y a eu pas mal de trucs sur le plan politique, sur le plan social, voilà. Jules. Parce que azalaki chef, c'est-à-dire ntango ministre moko adétourné mbongo ya l'État, na bien, ok, vas-y. Basali eloko te, c'est-à-dire ya kosone yango, il faut quand même nalobela biso eloko moko. Toza nanu posé na bandeko bazolanda biso mototo na nini na CPI. Esenga président oyo akomi sika, ye moto akosengaki apporter président oyo azalaki plainte to oyo bazosala na CPI, soki procureur ya kuna nde moto akosengaki non, tindelanga président oyo azalaka bango kotravaille na mboka na bino wana, aya koto oyo akangama. Je suis nationaliste. Ou comment? Je suis nationaliste. Nga, mpo na nga, yo so mona Laurent Gbagbo, bakangi ye, bafrançais baye kokanga ye na ndako na ye, bakende ti na CPI. Moto amemi guerre na France, c'était qui? C'était pas na plutôt na Côte d'Ivoire, c'était pas la France? Ouais. À travers qui? Président Sarkozy. Est-ce que Sarkozy a interpellé na mambo ya na Afrique? Alors un président africain akende na CPI? Non, non, mais beaucoup nde basalaki nde basali président ya Brésil, bakangi, bakende na CPI, baki na mboka ndenge ayebi faut kangama kaka. CPI aza na liloba moko te ya koloba sur Papa, nous avons vraiment pour bato wana te, ce sont des aventuriers, baza na mpona koambrie biso baafricain. Et pourquoi pas que makambo na biso esila, esilaka nango kaka ke na Afrique? C'est ça que je me dis, que non, s'il faut basambisa ye, bakangi ye awa, basambisi ye awa, purge peine na ye awa, normal. CPI te, CPI eza baaventure baosala bato kuna. Yo komona mpena Kadafi akufeli biso awa, Kadafi akufi awa. Kadhafi, la Libye, c'est le pays le plus beau vers les années 2010. Mais en 2011, tant ba français, bah, ils ont attaqué na Kadhafi. Et lelo, nous avons biso tovanda na na centre ville masolo te, mais qui na Tripoli, il n'y a que ba ba groupe armé comme là. Chaque tribu, chaque clan eza na groupe armé nango. Donc botelemi CPI? Eh, nalingaka bango te, papa. Oyo mwana mwa olobi na video, nalingaka français te, epesaka nga kanda nde yango mpe nga alingaka CPI te. Vraiment? Parce que eloko bakangelaki nani, mwana mobali nani, baboyi, eza wapi? Pourquoi balibi so bazalaka? S'il y avait vraiment de faits réels, bazalaki baresponsable ya makambo ekomaki, pourquoi batiki ye? Il devait être arrêté. Bakonzi ya mboka batelemelaka biso likambo ya CPI. S'il faut obima CPI, il faut obima, papa. Il faut obima. Là, je me dis, si c'était moi, il faut obima. S'il faut kosambisa, s'il faut kosambisa baétranger oyo bazwa koboma na mboka na biso, il faut basambisa bango na mabele ya bakoko na biso. Comme ça milimo bakoko na biso na milimo bato yango babomi mpe eyoka koganga wana, eyoka makambo bango basalaki. Mototo, sikoyo bando ya CPI yango, soki procureur asengi ke batindela ye kuna, ke Félix aboyi? Mais je n'ai pas vraiment na manière lisusu ngai Julio, si ça ne tenait que de moi, s'il faut kolonga biloko ba CPI wana, faut kolongwa, parce que ça nous apporte quoi? Il faut moto asali, moto asali mabe na mboka na biso akangama awa, apurge peine na ye awa. Lokwa bakunda bato wana, faut baya awa, baya kosala, bapurge peine na bango. Lokwa babosco Taganda wana, faut baya awa, bapurge bapeine na bango awa. S'il faut mpe keno bakanga président Kabila, s'il faut bakanga ye, bakangi ye, peine apurge yango awa. Bato nyonso bayebi koyeba mbongo ya leta, s'il faut bakanga bango, bapurge peine na bango, faut esalema awa. Mais jour wana mpe tomonaki ndenge Ambiance wana, mokonzi ya mboka atikeli président oyo azokota kiti boye na boye. Bandeko na biso bawewa bakomaki koyemba wana: "Toboyi na biso Kabila tika, Kabila tika, totina na CPI te." Bandeko ya Félix Tshisekedi, bamilitant wana, babengaka bango banani? Bacombattant. Baparlement debout, tokolivre ye te, tokotinda ye te, batelemeli CPI. On ne prend jamais une décision na se ya kanda mosu oza na esengo makasi. Il faut bavanda susu, baréfléchir sur ce point là. Mais aza quand même akambaki biso na mboka, aza mwana mboka. Est ce que olinga souffrance na ye, Jules? Aza mwana mboka, il a dirigé le pays. Yango nalobi ke olobi sikoyo mandat oyo constitution epesi ya koyeba koprotéger bacongolais na constitution, eza na article obeli. Makambo etali mokonzi ya mboka azotambola ye na bakitambo na Lacoste na ye, babodi na ye, oza contre yango ndenge azotambola na ye na esengo nyonso? Atambolaka ni bongo te. Amonaki yango te. Osilisi opesanga maloba. Ye mbo na volant akoti mpe alimentation bona, ozosepela te ndenge aza na? Kosepela na ngai ekozala keno soki azwaki mbongo bafonctionnaire, accord ya Mbuti depuis 2003, ntango bazalaki na transition, atosaki yango. Kosepela na ngai engaki ezala ke komona alobaki enseignement kozala gratuit mpona bana ya primaire, esalama. Kosepela na ngai, kosécuriser espace ya Est. Kosepela na ngai, tolongo na 5 milliards, tokoma ata na 70 milliards koleka budget ya Angola. C'est là nakobetele maboko. Mais asali eloko te, il n'a rien fait. Ntango nalobi avec violence, il n'a Kabila n'a rien fait ya malonga na mboka oyo. Peut-être kozwa kodose guerre, mais na kodose wana, na kodose guerre oyo adosaki bayake bavanda, ezalaki mpona baintérêt banani? Intérêt baétranger oyo babénéficie trop mpona mboka na biso. En vrai, je me dis, je suis responsable des moments. Le président Kabila n'a rien fait ya kopesa espoir na peuple. Peut-être bakoremercier parce que atiki po asali eloko moko, truc moko boye, mais on n'a pas de bons souvenirs ya président Kabila. Oza un bon souvenir ya nani? Ya komatisa, naopesa exemple na bato, bon souvenir nini tongo tozala na ye? Amatisi salaire ya basoda na Est, guerre, makili esili kotanga. Il y a des pactes, le pacte Mobutu alobaki non, s'il faut signer na monde atene rien que pour que monde Congo ezala na kimia, et Mobutu l'a fait. Il y a ça une pour la kimia. On n'a pas eu la paix avec le président Kabila. Naza contre ye, la personne de Kabila, le système politique na ye, naza peut-être yango d'accord. Merci beaucoup, Jules Mototo Fongi. Bandeko bazolanda biso de partout, bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na nto ya kolobaki Nzambe boye, totoye lisusu wapi?